mboka elengi botala mbula ndenge ebeti oyo nyonso mai ashila ashi mai ya kalamu kalamu ambombo mwaye te awa toza na mbula botala milangi pardon panique awa na ngaba ye ashane che anganola lomburu yato pardon oyo mboka te mama le ye panique tal na ba jeune fille valise pardon Lise tal abo yope kisasa mboka elengi kisasa yango oyo kisasa owelela kisasa toke kisasa botala kisasa yango nga bebebi mbula mama le panique